nakangi yo mabota toza mwana ndeko na nga toza mwana ya ndeko na nga mosto mobali nakangi yo mabota na kindoki soki ripotelaki mwana ntango moko to mibale ntango okufi yebaki semence wana ya lien wana ekiti mpe pa bana wana bazala na baproblème ya stérilité ezala basi eza mibali mais soki esalaki ke bakangi yo mabota atikalaki kobota te omoni mutu wana eza naza capable mpe nazalaka capable ya korenverse maloba wana ndenge ezalaki au détriment ya bana ekomi sikoyo na avantage ya bana maloba oyo balobaki na famille wana mutu mosusu oyo bakoko wana maloba ke mutu akokende na voie mystérieuse te po azwa boye po asala boye nga na oyo toswani loba wana na bana te wana bana loba toswani osalangisaka kaka bana savazela akomplike bana wana mabu bana na pende bando obotaka problème wana ya stérilité lien wana ya stérilité bana ebanda toujours kaka so parmi le 94 démons principaux wana eza na badémons mibale Gog na Magog bango oyo eza deuxième dévastation oyo basali na mokili po dévastation ya liboso basalaka yango na époque ya Alexandre le Grand Gog na Magog dévastation liboso leur première dévastation basalaka yango na époque ya Alexandre le Grand bakozala maladie Alexandre le Grand ye nde mutu asala nini ye nde mutu aéradikaka dévastation na bango un grand merci na ba chers internautes ya Info Plus merci beaucoup na ba abonné fidèle na biso oyo bazalaka wana toujours mpona kolanda maye nyonso biso tomesana kodifusele bango na kobanda boye te sans ke na remercier baoyo ya ngai bazalaka wana mpona mosala oyo tozali kosala ya liboso ezali caméraman na nga Eli Sampou mon cordon mon 2G Lukman Ibundimumba mon vieux Badi Mboli agence Badam Oversi oyo ezalaka soki tozwi biloko na yo tokokomisa na porte ya ndako le vieux conseil Kibadi Rachid Nyongwa merci na yo Goshi Goster Ousmane Bouzele masana nga bamaya bakati tozobeta masolo na maître Chaka Aruna oyo azali maître spirituel tosololaka na ye matali spiritualité toza na ye na koloba mikolo oyo tozosolola matali balien familiaux mais lelo tozosolola balien familiaux oyo ezokoze bamaladi incurable balien familiaux ekozaka bamaladi incurable balien familiaux oyo ezosalaki na famille moko stérilité ezala makasi na famille moko bato ya maboma bazala mwa mingi pourquoi bongo na bafamille yango nalobi ke tokosolola yango na maître Chaka Aruna oyo na koleka na kopesa ye mbote maître Chaka journaliste Malem de Mustapha boni santé maître Chaka na annonce na ngai olandi lelo tozolobela balien familiaux oyo ekozaka le maladie incurable na famille eza nini to ebandaka mpe ndenge nini d'abord merci pour la question mais je m'en vais de prime abord pour la saluer la téléspectateur nyonso naolanda biso na baautorité compétente ya mboka na biso na son excellence président Tshisekedi Tshilombo na président honoraire Raïs Kabila na mbote na Moïse Bazali baliens familiaux dans l'ensemble baliens malamu ezali baliens mpe ya mabe ezali soki toponaki tokolobela sujet wana ya baliens familiaux négatifs oyo eengendraka bamaladi incurable epai ya bato ka ya famille wana
na ba maladie oyo eza na moins incurable te, mais ba maladie wana nyonso tu eza toujours pas véhiculé na balien wana. Na famille eza ba maladie mosusu eza na héréditaire, tel que ba glycémie, ba maladie ba sucre wana, ba nini makambo mpe ba stérilité, eza ba biloko oyo eza na pe héréditaire. Tel que stérilité ndenge eza ndenge wana ezalaka eloko moko ezalaka ekozala héréditaire, tout comme mpe ekozala héréditaire oyo eza héréditaire eza ke koko moko na famille na bino, na famille ya buto aza stérile, koko moko na famille na ye, na famille wana koko wana akangaka mwana na ye to ndeko na ye mabota, so ndenge akangi mabota na kindoki wana nake na vole ya bakoko ya bandoki. Mabota wana oyo akanga wana moto bakanga mabota soki akibotelaki avant mwana oyo ye abotaki wana ye mpe ozala problème ya stérilité, eza déjà lien oyo ebotamaki déjà. Moto akanga mabota mwana soki abotaki déjà mwana na ye moko mpe akozala ngai naza tata yo oza mwana to ngai naza mama yo oza mwana, ngai nakangi yo mabota toza mwana ndeko na ngai toza mwana ya ndeko na ngai mosi to mobali, nakangi yo mabota na kindoki soki libotelaki mwana ata moko to mibale ntango okufi yebaki semence wana ya lien wana ekiti mpe pa bana wana bazala na baproblème ya stérilité, ezala basi eza mibali. Mais soki esalaki ke bakangi yo mabota atikalaki kobota te, omoni motu wana eza après 50 ans ya mort na ye, esprit na ye ekobima, ntango ekobima ekoya sikoyo na famille wana ezoluka motu oyo aosali nini aoporte fardeau wana ya stérilité wana après 50 ans demi-siècle. demi-siècle. Donc après 50 ans voilà nazolobela ba stérilité oyo eza héréditaire ebotama oyo ngana oyo toswani lokola na bana te wana bana lokola toswani osalangisaka ta bana sabazela akomplike bana na mabu bana na pende bando kobotaka problème wana ya stérilité, lien wana ya stérilité bana ebanda toujours kaka kose perpétrer. Soko stérilité oyo ezali causer na mutu ye moko oyo eza te ke oyo lien familial tutu oyo eza causer na mutu ye moko. Stérilité causée volontairement ezalaka na ba avortement oyo ya bazemi oyo ekomi déjà na ba mois avancé, ba mois déjà ekomi avancé, moto asalaka ba avortement ya modèle wana eprovoka pe stérilité parce que bana wana oyo ozoboma wana bana wana ntango bango bazo ndenge yo ozoboma bango bana wana nge baza ndenge wana eza na basi ebele eza na basi ebele basalaka makambo wana nyonso tu baovivre même ata un tiers ya pe na libala baovivre yango te mpona nini bana wana bazangiseka eseko nga en tant que maître spirituel transcendance wana nasala yango kaka na bansetre bakoko te nakosala mpe transcendance na bana wana oyo avortaka sikoyo mati lisusu te oyesuko na bana non nyonso ezaka komata mpo bango mpe baza na séjour de mort, nyonso ezaka komata mpo ame ya mutu esalamaka tuko ezala ekomaka active na libungu ya mwasi soki zemi esali 4 mois et 12 jours 4 mois et 12 jours 4 mois et 12 jours nde komi active nde ame ekomi na kati ya mwana wana oyo aza na kati ya zemi soki zemi esali 4 mois et 12 jours nde ame na ye ekomi active, nde ame na ye ekomi soufflé. enseignement mosusu maître Chaka azopesa nde ame na ye ekomi soufflé sikoyo naopesa napesi référence wana mpona oyo basalaka avortement na zemi oyo eza déjà plus de 4 mois, donc ame déjà eza wana osali nini obombi ame wana bana wana
baotika okimia te ovivre en paix te eza na barituel oyo eza ke mwasi aboyebana bato nazwa bakala wana ebele trop akanga kutu bato bandoki nanga na yebisa babi non ndoki eza yo moko ndoki eza na famille na te famille na bakomplika kutu mabota na eza makambo oyo osala tala nasala transcendance nakutana na bana na avorta na 5 nakutana na bana na miso 5 bana na babi po totika ye kimia esengi bosala boye bosala bango nde baopesanga procédure mpe tosala procédure wana lelo nde toloba bakomi na bana mibale ya motima na mibale eza makambo ya eglise ka nde nalobaka église eza discipline a discipline ya moto discipline personnelle na ye ake na église discipline personnelle ya moto ake mosquée oyo eza badiscipline personnelle mais la spiritualité et la religion ce sont deux choses différentes. Ce sont des choses différentes. Ce sont des choses différentes. Quand on parle de la spiritualité, on ne peut pas faire allusion à la religion. Mais quand on parle, si nous sommes dans la religion, nous parlons de la spiritualité, là directement, nous faisons allusion à la spiritualité. Mais la spiritualité ne peut pas faire allusion à la religion. Des stérilités à mots. Et na bongo na forme wana nyonso toyeba atoshaka mais eza na bamaladi mosusu ezali ke bato mpe batamboli ya par stérilité tozomona lelo oyo bamoto mosusu asilaka kaka tozwa exemple ya makambo ya batuberculose ya mikuwa mosusu ezali bamaladi eza mo ebele nyonso wana ozoloba ke ezalaka mingi cause mpe eza na balien familiaux eza ke na epoke moko boye motu moko asalaki boye bakomplikaki nyonso wana mpe lelo ekozi na baoyo baza lelo basibir bapene ya baoyo balekaki wana bamaladi oyo eza incurable lelo oti kotanga wana biloko nyonso totanga bamaladi wana nyonso ka nde naloba ebandi bamaladi oyo ezali héréditaire eza bamaladi oyo moto ya liboso na famille na bino abelaka maladi wana soit abelaka yango mpo bamaladi wana beaucoup plus soki eza héréditaire eza eloko moko babwakelaka motu moko na famille so nde babwakeli ye eza kaka ndenge moko mwasi oyo asali avortement to mwasi oyo baloki ye azala stérile descendance ne alobota donc bastérile banozala kaka mwana oyo abotami na ye me mwana wana ata mosusu aobotaka moko na bino to aobotaka te eza ndenge moko donc maladi wana nde eza ndenge wana maladi wana babwakelaka ngo motu moko eza comme sortilège comme maléfice so nde babwakelaka motu wana mabe wana sikoyo nde esali eza kose perpétré mpe ezokite comme lokwa dynastie me ya mabe ezokita de génération en génération katoshaka tolobaki likambo mpe ya maboma na bafamille ezali kozala mpe cause ya balien familiaux bamaboma mingi na famille oui eza bacause wana balien familiaux ezali eprovokaka bamaboma wana e motu mosusu mpe akende koluka mpe akoma moto ya mbongo la voix oyo ezali mystérieuse akei mpe lokola poza na bakoko mosusu maloba ke na famille oyo bokoleka na nzela ya mystique te maloba wana ekreaka égrégore moko oyo babana osirve bana nyonso mpe ya famille tomona motu mosusu ake kozwa kisi boye to ake boye abe liboma eza nango teke moto place ake wana napelisi liboma non maloba oyo elobama mpe bakoko na bango ke bana oyo bakokende boye te bana bakokende boye te me maloba wana soki eza bamaloba wana ngai personnellement maître chaka naza capable mpe nazalaka capable ya korenverse maloba wana ndenge ezalaki au détriment ya bana ekomi sikoyo na avantage ya bana maloba oyo balobaki na famille wana motu mosusu oyo bakoko wana maloba ke motu akokende na voix mystérieuse te
poids boye poids la poids ngai na change autant ozo changer yango autant ozo ba ko changer ozo favoriser bato bakende aussi bakisi ozo favoriser bato ezali non nazo est-ce que nga natindi bato bakisi bakisi non nazo répondre na question oyo pe oyo tuninga nazo répondre na question pe la réponse na ngai nazo souligner pe ba qualité na ngai nazo mentionner ba qualité spirituelle na ngai na ba réponse na opesa non mentionner ba qualité spirituelle na ngai na otinda bato te pour la famille wana nazo tuni bongo pour la famille wana balobi balobaki bakosimba kisi te ntango yo ozosala système ke bana ekoma na faveur ya bana maloba wana elongwa sokokoma na faveur ya bana eza par rapport à quoi eza maloba mosusu elobama na ndenge ya mabe elobama na ndenge ya mabe mpona elimite bagénération na bazala limité donc baplacela bango dia baborne de limite soso natali namoni ke non baloba wana oyo baloba wana enuire nango bango te naomodifie moko mais soki ezonuire bango baborne de limite wana nyonso tu wana ekomi soki okopose bango ditort wana nde nakochange maloba wana nakochange yango pa n'importe qui te c'est ça après kochange baloba wana na siko na motu abeli déjà liboma maître chaque asalaka nini oui motu abeli liboma d'abord eloko eza héréditaire ezali eloko moko ekatamaka kaka epa mansela ekatamaka kaka epa mansela bamosusu mpe ezalaka punition oyo ye azovivre na famille wana bien que eza héréditaire mais eza punition moko oyo azovivre na famille wana po bato baza ebele meka ayebi abeli liboma donc azofuta po kase ya bato moko na famille wana ezali ebuta liboma ndenge aza ndenge wana azonga normal pendant une minute buta liboma nyonso azonga normal pendant une minute par exemple soki heure oyo azongaka normal eza tant sur 15h30 nga mpona traite motu wana en tant qu'exorciste mpona traite motu liboma wana po heure wana oyo azongaka normal bato baoyeba ngo te me nga nde na koyeba yango alete ya transcendance nde na koyeba keno te heure oyo azongaka normal eza heure boye heure tel nga na banda cérémonie na nga na 12h na ba 15h dans ba 15h10 15h20 na bandi déjà cérémonie na nga faut 30e minute wana oyo azongaka normal faut 30e minute wana ekuta nga na kati ya cérémonie. Et c'est ainsi que l'esprit spirituel, l'esprit supérieur, baoya bakasani ni bakangi esprit wana influence wana liboma wana esprit wana bakangi yango balongoli yango tant ya zonga normal nde kozonga normal nde kozonga normal akozonga normal pour la libéra zoki nde bakanga esprit wana tout comme influence wana liboma so bakangi yango bazwi yango nde batia yango de côté soki liboma wana esprit wana eza aza têtu baozo esprit wana batie na prison ya esprit prison ya esprit abengi turak prison ya esprit eza monde abengi turak prison ya esprit comment na turak invoqué pour le esprit supérieur bango bakoya mpona korécupérer esprit wana oya liboma wana soki aza normal bakochasse to mpe oli bakotia ye na prison ya soki aza têtu nde bakotia ye na prison ya esprit turak chaque nyonso wana eza kaka toujours na balien familiaux puis toujours kaka kosala appel na baancetre bon maître chaque aza trop souvent il est beaucoup plus praticien ya baancetre non naza bon je ne suis pas traditionnel naza bapratique nanga bapratique traditionnelle te makambo oyo ya balien ezalaka kaka traité epa baancetre mais makambo mosusu ezalaka traité epa baancetre nga na baancetre na contact na baancetre na contact na baayant droit spirituel onga nabenga baayant droit spirituel oyo yanga namona bango depuis na jamais baayant droit spirituel bango nde baenseignanga ndenge nini kosala transcendance ndenge nini kosala ndenge nini kosala donc makambo etali balien familiaux
ezalaka kaka résolu par bancêtre. Wana baenseignement oyo eyandwa spirituel batangisa. Donc mais eza te ke bapratique na makambo eza en dehors ya balien mais mpo naza na contact ata moko te na bancêtre na contact na mata moko te na na contact ma maladie incurable lelo oyo de première vague à troisième vague na bapays mosusu mpe toyebi te soki komi bakomi na ba 4e vague ya covid-19 mais pour chaque maladie yango utaki koloba kombo moko na émission oyo tosalaki na l'autre fois eye na mokili malgré olobaki okorappele bato bakombo na bango eye na mokili po esala nini bon to mpe yango mpe eza na cause ya balien familier non covid-19 eza makambo balien familier po ezokoma incurable eza makambo balien familier eza na ba 94 démons principaux oyo baza gouverné et pas un grand maître na bango. So parmi les 94 démons principaux, il y a des démons mibale, Gog na Magog. Bango oyo eza deuxième dévastation oyo basali na mokili. Pour dévastation ya liboso basala bango na époque ya Alexandre le Grand. Gog na Magog. Dévastation ya liboso. Leur première dévastation basalaka yango na époque ya Alexandre le Grand. Bakozala maladie. Alexandre le Grand, yende mutu asala nini? Yende mutu a éradicaka dévastation là. Puis Alexandre le Grand, pour Alexandre le Grand, azalaki spirituel, grec wana, azalaki spirituel. Et Alexandre le Grand a érigé qui grande muraille spirituelle, grande muraille de séparation entre Batu, Nabagog et Magog wana. Le fait que mokili ndenge eza ndenge wana biloko oyo esali que Gog na Magog va agir rapidement et bazwa ba sacrifice ebele petit style lelo ba continuer ba sacrifice eza pour la vie ezali pour homosexualité ekomi nango permise pardon homosexualité ekomi permise qui pédophilie ekomi nango eloko moko eza sur leur kamate qui lesbianisme ekomi nango eloko oyo kamate so babiloko wana nde eza parmi babiloko oyo ebandaki kodétruire grande muraille wana oyo ezalaki érigé epai ya Alexandre le Grand spirituellement po Gog na Magog basala dévastation te so grande muraille wana ebandi kosala nini ebandi kose détruire malebe nde Gog na Magog basali babimi na mokili kobima oyo babimi bainspiré sikoyo laborantin oyo akreaki sikoyo covid-19 wana wow. Kanda wana ya Gog na Magog, kanda wana de Gog na Magog, il faut tant nyonso tu wana depuis temps ya Alexandre le Grand ti temps oyo basiècle eleki nde babandi korécupérer sacrifice oyo bango barata kozwa na basiècle passé basiècle nyonso tu eleka nde yango moni ebimi na forme ya covid-19 bazwa sacrifice na bango. Gog na Magog bango bainspiraki mutu asali covid-19 po na kanda ya makambo elekaki na sera ya Alexandre le Grand ou bien comment na comprendre bandanga très bien nalobi Gog na Magog bango mibale parmi les 94 démons principaux Gog na Magog depuis basalaka dévastation na bango liboso basalaka première dévastation na période ya na époque ya pas période mais na époque ya Alexandre le Grand. Alexandre le Grand a érigaka grande muraille spirituelle, grande muraille de séparation. A érigaka yango spirituellement au Gog na Magog basala nini baya na mokilité baya na mokilité baya kosala dévastation mosusu te po dévastation na bango ezalaka mabe makasi nde homosexualité ndenge ekoma nango permise bamakambo nyonso tu ya mabe wana
bapede tutu nde ekoma nango permis ya makambo wana nyonso tu nde yango ebandaki kosala nini kodétruire muraille wana ezodétruire yango spirituel nde ezodétruire yango nde gomina magog bazwi sikoyo moyen ya kobima na mokili nde kobima na bango nde baye koinspire laborantin wana bainspiraki ye covid-19 asala yango nde yango moni yango ezoravage monde pandémie oyo ezoravage monde ezala na problème ndenge ezoravage monde bongo ezali kanda ya Gog et Magog ndenge depuis bazala séparé na mokili grande muraille spirituelle ndenge sépara bango na mokili depuis bazala séparé na mokili esali basiècle ebele depuis époque ya Alexandre le Grand esali basiècle ebele nde na basiècle wana bango babimi na kanda nde bazorécupéré basacrifice na bango nyonso tu après avoir oyo eza deuxième dévastation na bango oyo basali banda bazala créé bademo soki basali banini na bango wana après ekosila ekozalaka boye soki basali banini na bango kanda na bango wana bazorécupéré oyo bango barataki na époque wana makambo na bango nde ezali wana eosila te aussi longtemps bapede bazali bahomosexualité ezosala esila nde yango na balien familiaux eza na problème balien familiaux eza makambo mosusu balien familiaux eza makambo eza personnel ya moto mais covid-19 eza lien familiaux te covid-19 eza pandémie oyo ezoravage monde ti lelo Maître Aruna tozochitie déjà par rapport à la maladie incurable. Comment faire pour mutu oyo aza na maladie moko boye ezosila te vous contacter. Wana soki tozongi na kati ya balien familiaux tozongi wana tokendaki nano na branche oyo eza universelle soki tozongi na balien familiaux oyo nyonso makambo nyonso problème nyonso tu oyo eza lié kaka na balien familiaux ezalaka toujours traité kaka epa baancêtre particulier ya famille wana ya moto wana ezalaka traité pa baancêtre particulier ya famille ya moto wana donc bamaladie incurable na soki esengi keno eloko boye ezala peut-être mosusu oappliqué yango comme cure na yo ya maladie wana nyonso te ozala révélé kaka baancêtre oyo ya yo ya famille ya moto wana ya patient ou patiente baancêtre particulier na ye originel particulier. Il y a combien de générations problème aussi na problème balien familiaux baancêtre wana ya 40e génération ou pas so na bi génération ou pas ezali problématique ezalaka epa ancêtre oyo yo kozalaka mosusu yo oza po même ata bébé akufi lelo akomi ancêtre bébé même ata bébé akufi lelo akomi ancêtre nanga soki nasalaka transcendance ntongo ngai nasalaka transcendance nakutana bana oyo bazala avorté mais si bana wana balobaka te po wana ekomi na étape spirituelle bana wana bakoloba makambo nyonso te eza ndenge moko donc peu importe nkombo ya koko oyo okopesa azala koko ya génération nini yo génération peu importe nkombo ya koko oyo okopesa ye akozala instruit mpe akozala en mesure ya korépondre nga na baquestion nyonso tu oyo ngai na opose ye concernant patient ou patiente oyo aza na problème oyo azobela baye nyonso bakolanda yo message nini okolancer bango par rapport ya maladie incurable. Bon, en tout cas kande nalobaka nde na mesa oloba mingi nabetaka tolo te na oyo nazali nasalaka mpe orgueil te na oyo nazali bato boza ebele bozotala biso oyo aza na baproblème nyonso oyo ezali bamaladie incurable baproblème nyonso donc na exclure problème moko te problème nyonso na exclure ata moko te problème nyonso oyo toza nango acontacte ngai maître chaka numéro ya contact na ngai ezali plus 243 99 94 95 816 plus 243 99 94 95 816 numéro wana eza opérationnel na WhatsApp Viber bappel normal nyonso tu
numéro na solo bengai bozonga IP numéro le va ouvert 24 heures sur 24. Merci wana ezalaki maître Chaka Aruna oyo tozalaki mpona kolobela toujours balien familiaux oyo eza lokola quatrième volume. La quatrième volume tolobeli makambo ya bamaladie incurable ndenge nini ezalaka na bafamille comment mpe kosala ndenge nini ya kolongola yango. Toujours faut contacter maître Chaka oyo alobi ke non ye aza capable ata moto ya liboma motu moko bafamille oyo bato babotaka te nyonso wana ye alobeli yango. Nga mpe na koremercie bayanga ya kati donc elisa mpona nsima caméra mon cordon mon DG Lupani Mudingumba mon vieux babingoli agence Badem Goshi Goster Rachid Nyongwa Ravel Boyenga Massa na ngai Corée Galigan Couturier vous s'abonner massivement na Info Plus tout na numéro mosusu bye.